Bonjour, bonjour, beauté. Na pesi bino beauté, babone na nga bios boza malamu. Est-ce que ça va? Ça va, ça va. Et le son aussi, ça va. Toye makambo la brine. La brine na Jenny Fay eza ya kuyinda grave. Le na minute o tozo lo baboye, Jenny Fay aza libanda la brine a bengani. La brine, oboyi ko mema nkolo. Mais manque colo ko lembate la brune olembi jani la brune olembi jani lelo la brune oza mutema mabe eh la brune yo baby si libala batu ya mao na jani leto bake jani osala ki erreur makase moni ki ndumba ndenge futaka ki ndumbe futaka mabe. Vendre la moisson, nous avons la maturité, le col à Mao. Mao a sa moisson binga. Au retour, la moisson boina yo, et puis ça qui pina, ça va. Venons, balle, bambinga, zone, bambinga, zone, que tu as la brine, ou à sa mise bima, ou à ce que tu as non. Au lendemain, il y a qui toque, on y pour la mise, on y a bima. Lélo, oh, on dit que tu as boit Jenny Fay à Zalibanda. La brine a bengani Jenny Fay. Jenny Fay a salaki loco, te, Jenny. Pour nous, aura idée de toque, vendre en Belgique. Tala di chese obo ya nzela moko tala via di chese tala via ans. Donc au moment que yo penza na Jésus de Londres pina fufu le même imbadi. Bozo ko foudre rien na kati Europe. Bas ba ko bengana ka bino kaka parce que boli ko sala te, boli ko luka te, boli ka bas ba sala ka pona bino. Franchement. Hein? Bozo la mana. J'arrive. Yo pesa la Jésus de Londres fufu les même imbadi bino mi balena de Londres bozo foudre rien na kadi France ya sabena ngaye ah kwani boyko mawa mawa trop pesa de Londres na Jani pesa bazo mene vi moko mabe Jani alakisi bilo oke la pour ni pesa mbalo toute façon pesa tie libanda oye bike Jani fosa la teste na bana na misato pour la brune pena a kosa yo mingi lelo yo moko kangi la brune na mobali awanga na ngana ko benga na janite jani soka lembi ye mo mota ko kende naye me lelo oyo mwasi ya moya ya mobali oyo la brune abimaka na ye mwasi wala mota oti ko benga jani jani tuna la brune bo la brune meli makala ya moto la brune tomboki. Alibi libume kome kola koko kola kiole kome tameli gorodo. Libumu nene. Oliko salate. Oko fona kata unyoso kaka. Ngana lambaka. Ngana bimakatongo doki jaina koma na ye boy. Boy kutute paske wana waza bana neme. Akoma ni kaka. Babenga ye. Babenga uni. Banunu ha. Akoma nununa mbali. Ya mwana mbali kwa. Ndenge wana afanda kawana, ndenga tika kana bana, akizo wabana klasi labi na futa kai. Doki Jani asala kate, Jani asomba kata lipate, mema ta yauta bana Jani asomba kata njena na lokote. Jani, osaida ya komede sana poto, ozo kile poske na 13 ans, ngoya depuis 2009. Jani ozo kile poske na ba 15 ans na poto, ozo na mkarate. Omone pari, pari zaka bia kala, wana kalorenga pari te, Pare beba. So kena chateau wusi bana mbali ba usenga ba badeo. Jani okoma sans abri, okoma kosenga ka mbongo na nzela. So go sale rarte. Okoma kosenga mbongo na nzela ne ba zawe bele ba kungule bele ba usenga ka mbongo na chateau wuja ba deo ba tenyako. Jani. Ozaka na mama bana, mo so bote so bana, so misa so mama na bala skoni wana. Otikai. Ozala ka soki na Viviane otikai o sasa tu va faire tête o sasa bango o suko katina mao mao azwa ko kuta chako tie pa na bango o mada ki faiblesse nayo e banda partir Afrique ta mo sa otio na nda ko pa na bango jani ye ba ke o kuzala susu na kuwaja ko luka mbongo ti parce que o kuzala tout ta ke mo sika ka sala ka pona yo o ko sambwa kana poto o ko sambwa mawa linga ka yo. Na ba bêtise nous au salaire na ye la brune au asra quoi moi na musala na ye petite mao
Malgré la wanga na wanga dima wote melo kuta zaki petita mao. Yo yaka olinga mwana wana. Mawa lela. Yo kasi maya miso mao. Jani ozalabia. Maya miso kaka o mawa kitisa. Ozalabia te, tuta vi. Omwe leonde ki mwana mwende kako mwosaka. Mbabia buwa kiyo libanda. Malgré a uzo mwana tebe. Jani aza libanda. Abimisi na mwa bifunda. So tebe kuna bifunda o mawa basashi. Jani mawatro, jani mawatro, jani yona de londe, bozo me ma vi ma bena kata poto. Bozo ba vi ba ans, bozo ba vi ba la richesse, na mos na bana na bango. Bozo vi wana bon, omo na vi denge za ke lengi na poto. Webi na poto so wazana mukanda to osambo eh. Eh, yon wali bozo saka na poto awe za mukanda. Sa mukanda na poto awe. Ii, ba yebi yote, munde la yebi yote. Munde la yebi yote mukete. Mawatro jani akomi na ye, sans abri. La bruine, de toute façon, balo penza a tchè libanda. Parce que la bruine a joué le kangou. En plus, le kangou wana azali, aza marié. Boyo kananu, odio oyo, la bruine a lobaka. Toleka. Toleka. Tant que la bande sa la live, kuna ba ofi nganga, na makambo na ebeni mtuna makolote. Tant que la pesi repose, kuna bokom sange, kuna bokom sange mama mo bimba koko, Mam tu na bala mobile na zo mobile na jena mo na uta mobile na fik na ya na ye bo ibo kom sanga lokwa zo ba mobile kwa kisen lokwa tikti mobo na ofanda kinya te na olala kongite la bune la bune la buta na pesi repos oyo ofinga bo zo na komate o fio tata e ba zo finga kuna bo oyo kate bo kema na bino ya bo ibo ibo saka na batu beko bino bo kasete ke batu ofanda kinya te erne so bo se la batu balai falo kuta erne so se la batu balai bo yo ki lai vo esala ni kuna te ke ba bandio finga nga Déjà. Réponse. Pour pas tout bengi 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 bengi, peut-être que vous avez un peu de temps,
même quand on voit la kit na ba Jani fai sera zoom kanda lelo kande bolo bawana soka kininga elongula nga la prinité et ko zwanda kuna nga ya HLM ba pesa nga na ozongisa ba ozongisa ngote na prefecture musala na nga ndenge na osala boye boye longula nga musala te et changer nga lelo te au moins ko tso Jani fai zoom kanda ke et sala nga bien makasi pour et na ozala kimia na o se débarrasser na ba bêtise nyonso o nga na mikoti sa bana la bana ofana la problème problème pour la tinga nzo to be po ani bande pour ça basi pour tu kanga tranquille hein vinga de sa loba ki makabwa na tanga ba information na opesa bino lelo na tiki na chaîne na ngai ao po ye ba kango Jennifer iso ka zimu kanande bo sa ele mission de bo emilia a kombo na nga et libérer vinga nga makati pe na ozala très bien et ça na nga delo na zila na vipe ka yango wana. Wana boyo kindenge la buina lo bido la buina la gisi ke azasu na posa penda ya Jani faiti. Do naba ojo ndenga lobeli penza seke alembi Jani fai. Ti akomi na suka penda ndenga yiko benga na Jani. Jani penda azabo siko azali banda paske la buina koma na mobali msu mamame. Folo kata mobali ya yomoko. Omotika omitio nusu sukara doki. Oyo kutu ozani nandako aza mobali ya yomoko. Me suko ozo zwane ozukuna aza mobali ya bato. Suko osali penya nini penya. Osali loko te mama. Do okimi no kaka mbula na ibale. Okanisa kieza mabanga.
nzoka ezali mbula okimi mbula na ebale okanisa ki mbula za mabanga nzoka ezali mabanga ti mama donc ezali like ka mai na mai donc osali na eloko moko te donc obaye mobali penza parce que bika sala ka te azane eloko te apesa ka eloko te janika ka kolia banda tongo alamuka ka televizio telecommande libu mozo ka ka munene akumi kolia na bayauta bana donc jani penza donc mwaika ka te jani soko yeba ki boy follow za na Belgique po Belgique ba baza bien na Belgique tala ba po Firenze bangwana ki sasa pamba pamba ba komana ba groupe na kid ba do bazwa basi a bien tala ba la duchesse basaki ba bozo bazwa passer par là ayo ko za moi sina ye avant di tranquille ye na mwe tout moi sa ko monsieur na zema mi bale bangwana vacances na Allemagne ayo ko tala ko to ans na parlo pas donc na moi na ko ta comment sala théâtre moi na tala ba ngina ba bazwa ma ba vie ki toko na ba range na mekanda la Belgique ba ba ono so ba sa ka na France wa bango tout nani la richesse à la France amulika la France moi été nani en espace avec la France ah amulika France moi été parce que Belgique vient bango chena totalement ba comme la vie qui tombe mais tiani 15 ans la porte mukande zate de Londres pareil kindumba mon ngese ke meme bino kindumba bebe si bino ba vie na bino bo to tia point pour ba tia point na vie ba tout pour te te rejoindre bo ko zo la bino kaka mais fallait au vendre la mao non ya ka poto wana fallo au vendre tranquille au lucu mukanda na yo au bien c'est mao aye poto mao c'est une fille courageuse boza na mwana bino pe andela supe mao a pe na poto linga baksa bana la prune azana nu na via bilinga linga yo ya choli banda la prune na choli banda na minute oyo fire za libanda jani fire ba bengani ye aza kutata na bavalizi te so omone biloko moko abimisi wana okoyoke na mawa biloko moko Jennifer abimisi wana basaki oyo ya bapeko bateka badeo deo yango acheli bilamba donc jani kutuna poto azala ka même pa na valizi eh jani eza pasi na mawa likambo jani na la brine oyo mwendeke mawa sika useka bino mawa koseka yo kitoko obimana mwana musala petite na ye oya bane ko ya ko lamba ko lia ko memla mausaki obimana ye mwele ro fina onde nge suki mau eh omoni jani sika fina we suki omoni babila salel bi peche c'est la mort eh omoni lelo o mutu oyo landaki lelo oya koma ka be miso bi miso ba koma ko sele ba miso avwa na kete pe ko lo ba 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 ozo mon mawa tro omoni omoni biloka jani ta biloka jani bozo mona biloka jani bozo mona biloka jani omoni biloka jani ezo mo na bien te me bozo on ka ndeng wana omoni biloka jani o biloka jani fai tala basani ngaza na ngota tala mo biloka za na ngota mawa biloko ajani faye biloko ajani faye muri biloko ajani faye ta tala ba biloko mawe ajani ajani tala biloko ajani moyo ki biloko ajani bo muri biloko ajani faye ezaka ba odia mukie tala tala mo bifunda ngaza la ngota tala bifunda gentle mawa tro abi la brune a bengani ye na ndaku abwaki ye biloko libanda mbote bo s'abonner to yela bino susu suite après bisou bye.